Équipe nationale ezongi réconciliation. Oh, mais etali nga na nini? Ah, nga réconciliation bango etali nga te. Mwana fo bomaka ntutu. Siko yo ba pesa ko pokenda kofingaka mutu mo oyo obosani ba bolamu tu. Soko oyebanaka na mokili eza mpo na ye, siko obosani yango likoya ba 50 $. Siko oyebisaka siko ndenge ozongi vers ye. Po olembi ba 50 ti. Siko oyekola ba 100. Oyekola ba 150. Siko na place te na place ya bongo nga natiki nde la Chine bale. Azali kopesa nga motema ya Karine Mokondi te mpo nga soki osala nga mabe nayeba cause mais nasala bolamu osali nga mabe ata naki bakichroniqueuse oyo kichroniqueur oyo boye ene ebele natia bango 100 mètre na nga mpo nataka te toyaka bakamwa tolia tomia toboye mais makambo ya bona kofanda biso esika moko te. Mais soki kotala bato oyo bafinga Karine ndoki, Karine abendaka betoile na bango, Karine asalaki bavi na bango mosusu ebeba, mais lelo bazongeli Karine, Karine alimbisi bango avec sincérité. Yo koloba nini? Parce que nasali mpe eloko te, nga nayambaki kaka mutu asali soki amoni plaisir afinga nga esanga te, esanga kitoko. Oh, j'ai le fingo, esanga bien te na équipe nationale na chroniqueuse mudansa afingo, oh, esanga bien te. Ndeko Gloria nasepeli afinga ngai, oyo esanga kitoko. Ya basusu toza kofinga wana ofinga nayoki yango bien te mpe mutu mwatinanga ce batala yo jael afinga mpe esanga kitoko. Keba mopepe mabe ezali kopanza, keba mopepe mabe ezali koboma, keba. Ata osambelaka, ata osambelaka te, tika mabe. Emame mame, emambumambwe, emame mame, emambuma bwiki, makambo ebimi mame mame. Satana telemi kotelema mame, mopepe mabe telemi kotelema mame, ebebisi bana Nzambe mame, mopepe mabe ezali. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika yaya atobi na ye. Congo température eye na mopepe ya sika, pepe ya sika yaya atobi na ye. Congo température. Voilà, merci. Vous suivez partout dans le monde entier Congo Température TV avec votre humble serviteur héritier Iboula Mouyakaya solo solo après Joe Poster et Zalarande yeyo après mon vieux balobi Mbuta Mwini bakoko ya Lunda depuis États-Unis, pourquoi pas viens nanga Voski depuis les States, pourquoi pas Trisha Motomètre Bebazibeba Tcha foin au monde yango Julia Florida maman na Jancy na peso bambote place aux amis Sandra Wangata maman na petit bon junior et Broly dit match mon président Bruno Lubika Mbongo propre. Aujourd'hui moi héritier Iboula par rapport ya réconciliation oyo esalami oyo nalobaka 6 mai baluka 9 oyo elobaka papa filo mopepe eza nango kaka mopepe, eza mopepe donc eza nango kaka mopepe papa filo yango anga héritier Iboula nakimaki mbangu na réconciliation oyo Karine Mokonzi asali. Est ce que bacharge bayambi yango comment? Toyoki kuna mbutu mbutu Jael Show bazopotana Jemima Ibele, est ce que eza ya solo, eza ya lokuta? Yango héritier Ibula napusanaki mbangu mpona koyambela bino vraiment Jemima Ibele, gros bébé de la presse, que je le dis directement. Bonjour Jemima Ibele. Bonjour héritier Iboula, bonjour à tous les de partout. Voilà. À travers Congo Température, il y a maman Rosette. La fleur d'amour. La fleur d'amour aussi, bonjour à mon boss JB Koumalouta le JB Koumalouta. JB Koumalouta. JB Koumalouta. Donc Jean Blaise. Jean Blaise donc. JB Koumalouta le vrai. Papa chéri. Pétrolier de Dallas. Nous avons dit papa chéri. Te, les pétroliers de Dallas, avec Mukulu, avec Wakomo Nyonso. Et aussi bonjour na mon vieux Ndobaki wana Adriche à motomètre Beba Zibeba, merci beaucoup à David Olito doux de caractère. Merci na maman Anna Mokondi. Maman Lachine, bakisela ta mère de surprise. Merci beaucoup na maman Lachine, merci na maman Yvette Matondo, bato benga Jema Ibele, maman le maman Belgique le yaya 2. Donc c'est la famille maman Nelly Michel, la présidente, maman Belgique 4. Donc Ba gros gros bisous na bango tout. Oyo baotala biso ya Dadi Mabi mokolo mbe na Paris pas abonné ya Congo Température. Voilà, merci beaucoup. Bonne santé, Jemima. Ouais, ça va, par la grâce de Dieu. Par la grâce de Dieu, Nzambe azomema makambo bien. Nzambe akokende makambo kaka. 2021, 2020, c'est les gars kitoko. Ah, te 2020. Nga nakoba nga azalaki nanga bien. Mais ntango otala kuna na est bato bakufa, otala kuna na bapoto boye, otala boye corona. En tout cas, moi, nakomi kobanga kota Facebook. Soki otoka Facebook boye, j'ai les regrets. Rip. Boye nabanga te, eh eh pardon, oyo eza année moko nakomi koluka Nzambe kei nango mbangu mbangu, espérant que na 2021 Nzambe ameka mpe koyoka biso mawa, atia biso na se, toza bato na ye, donc atala mabe na biso mpe alimbisa biso, asunga biso. Voilà. Voilà, là directement je dis merci à Kams depuis quelque part, mon ami Kams depuis quelque part, je te salue. Je suis là avec Jemima Ibé, le gros bébé de la presse. Ça va? Ouais, très bien. Très bien. Vous allez bien? Ba charge mobima tout complet. Ouais, tout ba charge tout va bien. Bah tout sous bah c'est décidé qui bah très na Karine par rapport à artistique, par rapport à Karine Mokondi, artiste, comédien et musicienne. Musicienne. Okay. Mais bah ça c'est une charge té. Bah c'est une charge té. Mais bah ça Karine. Mais bah ça na Karine. Voilà. Donc le quoi bah non ça ngo boité. Moi pe ngapela bango pe boeza te. Mais biso mo entre so ko pe non oyo asuna biso te malgré atira na Karine, mais sto benge papa ndenge solitude ebimi boye a lobela Karine. C'est par rapport quoi? Te na mutana bakana msu. Attitude ya sikara. Te musu soki mobali mwasi na pekisi. OK. Musu pe soki mwasi mobali na pekisi. Voilà. Parce que il faut te reconnaître yango eh mo boye. Ba guerre mo boye musu koleka ba finga Karine kuna. Yo oye papa bali ko répondre partout ba finga wana. Sauf que dans la chérie, nous, moi, l'ingale, maman, moi, t'as pas au paix. En tout cas, maman, je t'aime. La ligne va délirer. T'aimes ce fan, tu demandes la ligne comme ming. La ligne va délirer. Et le mot, mais ça, là, plaisir, mais ça, là, moi, genre, nandeni. Na ekota la ezaki na afan nanga kaka. Na ba lia ba émission. Na émission na scène na na le phénomène ngia makana we ranson. Émission abi nanga ba émission la ligne la rende ya boy. Oh. Na fangi tikenga ko na bi oh donc ce que bien oh malgré la tinya na ba lien ba clash atala kanonga po aza fan nanga mais nzoka da linga na ba mission boy na yo comprendre na bia OK, on va essayer un peu de mélanger mais tu vois là ba problème mon corps était ba chaîne toza nango chaîne muso ko dossier politique pende boy et Congo Victoria tu veux politique et boy et puis na remarque ngo ba s'abonner na chaîne na bien ba s'abonner na chaîne na ka ba fan na kai nous comment celui quoi no tika ba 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 invité ba mission ba nini boy ba to ta mingi te. Voilà. Mais kotaka na ba buzz ba salaki actualité na ko pe Congo Victoria la chaîne mo linga nde actualité. Voilà, actualité linga likambo ezo nyingisa internet. Ba ki te total ngo na Congo Température, total ngo na film na film, total ngo na Congo Victoria, total ngo na e ko ba chaîne mo ya ciblé. Ciblé, voilà. OK, là c'est la banque, là servi ba ba bonné nanga bien, ba ça la paix à l'aise na nde ba ba lingela. Yo mo na sala ki na servi bango. OK. Ta compréhension mo mal, eh j'ai mo contre la best, la contre ba best. Mais ba to ba sabona ba linga nde actualité. Même si ba ke ba pe na minute oh boy, mais maman nani oh abotaki na mboka tel. Ah ba mona na ka côté. Eh Nicolas peut-être boye ki eh pardon, na zapelanga. On perdre. C'est ça yango to sala biloko. Voilà, merci beaucoup. Yango to sala biloko wana, kope baby. Et kope baby. Ya Karine. Kope ne. Ya Karine. Andeni. Masola Karine baby. Andeni. Équipe nationale les zones réconciliation. Oh mais telinga la nini? Ah. Nga réconciliation bango telinga ta. Naza contre te, naza pour parce que nza balinga pas sa kimia. Parce que kimia, naza pas bolingo, naza pas bomoko ezali na nza balingaka. Mais seulement kozonga yango eza avec sincérité de cœur. Kozonga yango et parce que te bomona que non ba 2 ans 3 ans bo bozaki ba mpiaka, bo kemba ki bo non, le quoi la Chine balinga Karine. Tant on te peut te kumisi Karine. Ah, na meko bete mama mama miko na kokate la Chine ba la Chine ba tina mama mukie. Na ya na ndenga bongo. Voilà. Il faut qu'on se le dise. Mais ce qu'on est pas parce que sans intérêt, il faut le réfléchir. Moi finga kali ko $50 $50 $50 kaka kaka $50. OK. Oh mama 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 Anna Mokonde akobeto ba biloko bongo. Taka 50 dollars fois 4 eza combien? Siko abeti yango mosusu bongo akoka beti mpo ofinga ye mutu, bakoka parce que oza mwana ye, il faut ozala propre, il faut tia mwa kabelo, il faut ozala boye. Ye mwana mama nanga kozala, eh bébé nanga kobema, fille, tu es bien habillé, bombaka nzoto. Atekende mwana fo bomaka nzoto. Siko yo baopesa yango mpo okenda kofingaka mutu mo oyo obosani babolamu tu. Soki oyebanaka na mokili eza mpo na ye, siko obosani yango likolo ya ba 50 dollars. Siko oyebisanga siko ndenge ozongi vers ye mpo olembi ba 50 ti, siko oyekola ba 100, oyekola ba 150. Siko na te na place ya bongo, siko nga natiki nde la Chine bale. Moni wana la Chine, Chine te bazwa charge na bango. Bazwa. Mpona nini? Parce que nde bongo bango baosujet ti nde baza, baza ebele, toala bachaine ebele, mais eza bamama mosusu baza bamama autorité neti nga. Jema ata 50 50 ya mama autorité, nga jema nalia te. Je te jure. Yo mama Béatrice na asala o geste te? Azalaka mama autorité. Ah, mama autorité te. Mama Béatrice. Mama Béatrice bazutu. Banzutu, nga nayeba kutaka mama autorité. Mama autorité, autorité bango bato basala oma groupe wana ya bamama autorité wana. Mama Béatrice, nga na bamama autorité mpe nalia mbongo mama Béatrice. Mama Béatrice atindelanga quelque chose, mwana nanga mela sucré, mwana nanga sala. Mama autorité. Mais nayebaka te kaza mama autorité. Ah, mama autorité. Te, nayebi te. Ozomona bango mo baotala, mais nga nde naa boye, bana membre bakabelanga par rapport à amour. Voilà. Ba, la Chine bapesanga par rapport à amour. Donc c'est comme ça, voilà. Voilà, merci beaucoup, c'est comme ça. Mais soki kotala bato oyo bafinga Karine ndoki, Karine abendaka betoile na bango, Karine asalaki bavi na bango mosusu ebeba, mais lelo bazongeli Karine, Karine alimbisi bango avec sincérité, yo koloba nini? Moi Karine, nalinga te nde bapesanga motema na ye. Motema Karine, moto okokufa facilement. Pourquoi motu moko osala mabe mpe ntango ayo yambeka facilement bongo? L'homme prudent voit le mal de loin. Motu asala mabe, soki aye pembeni, fo mikeba mpo azongi, oyebi ndenge azongeli te. Abosani nini? Fo oyebi ndenge azongeli te. Koba te, ngai nanga na poto, yana na Kine, atesali bongo ekipe nango loo te, mais fo oyeba kendo na poto mpe bakotrite nga kala. Bato oyo bande kofingela bakompa ke na peut-être naofinga Karine to nakosepela ne lokwa koma ozinga Karine se peut na Karine ana etoile na makambo tosaleka mabe, bakotrike na mboka mondele, otambaka na mutuka boye mmo okama kaka boye peut ngo oyo bato tu baza bakili mpo babanga yango bata poto batikali mo otikali yolela yango. Esi Nzambe kopesanga motema ya Karine Mokondi te, mpo nga soki osalanga mabe nayeba cause, mais nasala bolamu, osalinga mabe, ata naki bakichroniqueuse oyo kichroniqueur oyo boye ene ebele natia bango 100 mètre na nga mpo nataka te. Toyaka bakamwa, tolia, tomia, toboye, mais makambo boye nakovanda miso esika moko te. Nga bato finga na bapage page moko, tofinga nga, efinga efinga mama na nga, botinga ezwi elongo mama na nga, ezwi na elongo na nga. Na yo na Jael na problème na Jael? Te, avant kutu makambo ya Jael oyo eya, makambo kaka nde ezalaka baclasse na internet na kopa tomoni kaka sikoyo nakoboluka mokolo page baeske non, page eza motu tel na bia te te, nakotanga na bene otanga communauté après miso nayebisa. Mais comme page ezalaka, comme page eza likolo nango, makambo eza mokolo nango nayebi ye, na réponda ye te. Oyo baka silence ko efutaka. Afingi, afingi ye moko, atali kaka non kasi okoma mosusu ofingi mutu. Nasepelaka na commentaire ya mutu mo alobi na comprena te, jema mpena aboma vine banda koma na Karine. Nasepela na commentaire wana ya mutu wana. Nabe ah, nga e nazalaka avant, nazalaka makambo na nga ebele, nazalaka na santé oyo te, nanga santé oyo te, naosala ba une très belle émission oyo epesanga bavue, mais so otali rentabilité ekota te. Moto aolinga akabela, fo amona libele na o akabela olinga osalela vidéo. Mais la Chine, ce n'est pas comme ça. La Chine, ce n'est pas des conditions. Ovanda kaka bokoti kaka WhatsApp, kaka bekui papier akode ekoteli yo, moto abele toko ojema na tindi yo mbongo lobi, atindeli yo parce que asepeli, atindeli yo. Bato batala yango te, tosala mosolo par rapport à intérêt noteke no. Ah, naoyeba mpe mission nosali boyeboye, mais po ba info info. Wana posa mpe ya retour. Ya retour to so na yebisa te, moto alingaka te l'internet. C'est ça. So na te na be toboka bato bafingaka na internet, il faut nata propre mpo naya devant bango propre wana. Nasomona elamba na mbongo, kabelo atongo na mbongo, ata même fo de te nasomona na mbongo. Voilà. Qu'on se le dise, nakipa ye te, mais camarade moko ya internet, tala bacamarade ya bagt moni boye intime na nga, azwa mafinga oyo bafinga nga, atindi yanga na WhatsApp. Ni bonjour ni bonsoir ni kotuna bébé si afingi yo pwani. Donc ça veut dire que non, mama ye moni babilo osala internet ande bafingi. Natala yango boye na bia. Ça c'est l'internet. Ça c'est l'internet. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Ça c'est l'internet. Mais aujourd'hui, tu as un problème avec Jael Show. Yani. Boko mafinga oyo eza kobima. Afinga? Oba mafinga eza kobima basangisi yo Jubet, Peggy Titan, tout. Ouais, lipo tosalaka émission yango wana afinga. Dans mon émission na bolobe mabe na ye. Ngande, moka nde ya mingo tuna ba question. Les propos tenez ko engager nani. Elle ko na kana ye. Moi na kana ye. Nga pe na mbe Peggy Titan. Voilà. Tout ba question po na ye. Titan ta bale ko ba na ba to basalaka na équipe nationale engagement na zalaka te. Oyo ebongiselaka bango, oyo ebebelaka bango, ngai bele bosekola, je n'étais pas présente. Siko bayebisa ngai na place nini oyo ya bando finganga. Po na ozela ngai na finga ye. Oh nga ko finga na ngai. Yo ko finga te na ko finga te. Donc regarder ba respect belé. Te dans la respect monté ya ye. Parce que même par rapport à âge pe na âge n'était. Mais na ko finga ka te. Voilà. Po na yebelo na ko finga te. Parce que na sale pe loko te. Nga na mbeka mutu a sale. So ya mone plaisir a finga nga. Et ça nga te et ça nga kitoko. Oh, j'ai le fingo. Et ça nga bien. L'équipe nationale. Dans chroniqueuse mu dansa. A fingo. Oh, et ça nga bien. Ndeko Gloria, na sepela finga ngai. Oh, ça nga kitoko. Ya ba fesu doza ko finga wana ofinga na yoki bien te. Pe mutu mwa tina nga batane j'ai la finga pe ça nga kitoko. Ça lo bien. Bateli ase ba monsieur ba fingi bango. Na finga. Tala ko vanda bo vanda finga mutu se ko considérer, bote bango lelo. Makambo se eze belé, mais tant vanda finga Jérémy moi si moko ya ba charge. Oh, ya ya considérer nga. Ya continuer. Voilà, à continuer j'aime ma bato ba Hollanda yo. Aujourd'hui, on a la caméra na wana. Tout toi t'as la caméra. Parce que depuis vraiment yo yeba Karine Mokonzi. Oyeba na makambo boma bato. Nande ningane na bonga na chrétien. Muto na sala ba loka ko boma lo mabe na ko za no pembeni na été, c'est impossible. C'est impossible. Mais aujourd'hui, depuis réconciliation Samina équipe nationale mais toyo tu Karine Mokonzi mutaboma Charlie Mobutu. C'est faux et archi faux. Liweze yaka na bandenge belé. Tant ndeko Charlie Mobutu akufi, paix à son âme. Je ne crois pas que nos familles bakanga maboko batala ndeko banga kebongo, ba prière ba luka ba prophète ba pone ndeko banga akufi. Basala o nyonso to ba kosala parce que ndeko banga akufi. Ba luka. Alors ceux qui baba qui ezaki Karine Mokonzi ndem ta sala kiango. Ah en tout cas banga boke mauvais sort. Te anga vivre te. Na mamba liwe, il y a des familles de familles. Voilà. Anga vivre te. Mais ngane na abo na oyeba. Eh chéri mokuta kufa ke zaka na to balela ka ye na na nini Kalwano. Kalwano na ngambo wana. Kota réalimentation. Voilà. Na ngambo ye balela bibembe. Balela ka ye wana na oyeba Karine Mokonzi azalaka na ki. Gloria, la même amie, mais la Gloria, Gloria azalaka wana, ayaka pe. Ayaka pe goka pe mbote. Na zoyeba makambo wana nyonso tu, na mona on image na on zoya. Donc ça veut dire que nous toyo bomi. Wana conscience que bomi. En tout cas oyate. Voilà. Karine a ça la succès na ye, Karine a créé ba buzz na ko vala ba beti voice, ma ke voice na beti oyo. Et puis après attendre ba 2022. Et ça la boye, ça la boye. Et pendant mois de juillet, et ça la boye, ça la boye. C'est comme ça. Mais c'est comme ça, mais est-ce Voilà. que Charlie Mobutu na Karine Mokonzi bazalaki na lien ba bande ko sola bien? Étant donné que bango bazalaki na la team, hein, na ye pena ba relation na bango te. Mais le cas bango bazalaki na la team, je crois bando solo. Ba, je crois bazalaki ko solo. Mais ce que kotala Karine Mokonzi ngo kaka on a 2020 a ou to zana makamba tika ba te belé ba fingi. Lelo susu Karine Mokonzi na 2021 Ba ba te belé. tomboli susu makambo ya liwa ya Charlie Mobutu ke ye moto aboma ye. Jemima, est-ce que bosepelaka kaka na Karine nango na makambo wana ou bien ndenge nini? Na ye solo moko. Mosoko na étoile. Atoki mama makambo ibula. Makambo nde luko parce que étoile nde ezoleka makasi ezopese, ekrelo bayini. Voilà. Oyebi motu na makolo te. T'imagines motu okoza na ofungola chaîne, mais na chaîne nanga fana finga kaka carré. Ok. Epesanga ba abonné. Ta niveau. Et puis asala ngo pe salami, to mona ngo ebele. Ok. Donc Karine na étoile moko oyo, même makambo ebili ya Charlie Mobutu esili. Pesa pesa kaka février, oh mois de mars. Mois de te, toi na février. Tokoti février. Ah. Eh moi tokoti na février boye. Ati ba le 15 eloko mosusu ebimaka ya komba Karine. Ya solo. Bango mo baocréele, bango mo nde batombolaki, bango mo nde basalelaki escalier. Voilà. Parce que likambo keka komba moto wana, komba moto wana, komba moto wana, bootela baminiature, bootela yango, bootela yango bavue, bolela yango mbongo. Il faut se dire que non te, moto wana moto abungisa te. Voilà. Ah, moto obokola bafamille ebele boye, likolo ya miniature na ye, likolo ya kombo le bambongo ekota boye, ana fan, ana bato monde entier, bapapa, bamama to bato bakende no jemo boma vi no jemo beba po koma pembe na Karine bo bamama to mikolo tu bazala pembe na Karine. Voilà. Bako bako bakobota Bao meme ngai basoutenaka ye kutu. bako basoutenaka Karine. Voilà. Boloba nini? Voilà. Eza étoile oyo nde Nzambe moto asala motu, et puis nde batalaka mwana mwasi ya bato, bofinga, bosala oyo tu bokoya pembeni ne ayambi yo lisusu. Osale mabe, mokolo koya susu azwi kaka boye elokwa. Tokocompare te na makambo kenda o ke Nzambe moi, Nzambe nde tofingake, mais soki pembeni na Nzambe, Nzambe abombi yo. Mwasi kitoko, balinete, bolobelaka Karine, bato basala, faut faire la part des choses. Nga alobelaka Karine te, nga atala nde likambo ke non, oyo efo naloba e makambo mosusu nyonso tu te eyaka papa Karine, nga alobela yango non, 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 non. Oyo bomoni ke mosu Karine aza na faute, obeti te nango. Nabeta mpe kara. Kara ope Karine ala raison, nabeta mpe kara po balenge makambo toleka na awa ya makila. Bato bazozelanga nasala yango analyse, mais nayeba yambaka bato, bato basala yango, balobela yango, naloba yango te. Kende ava nanga mwana ndoloba boye boye mpo natalaki na te oyo te, oyo nakoloba yango te te, oyo fona yambaka bato, bato nde baloba yango. Nakodefendre yango te, oyo fo nasala ka boye. Donc je suis comme ça. Voilà. Ke bato ba bacomprenaka ke non, tozalaka pembe na Karine par rapport na bolingo. Et puis il faut connaître yango lelo boye na internet, sala no baanalyse, yambaka no bato. Oh, bafuka ifo kutu bafingaka Karine na yango, basoki nde eleki mpena bati banga bakari. Seule chaîne oyo ngai na ndima yango tilo te, emate kiti batia banga bakari te, ka Elenga Congo ya Glodi Ah, ya ok, suka. Bango batiaka te mpo bagira. Po bagira. E bagira, batia na bango te. Oh, baka na problème na te ye. Batie te, parce que ntango makambo nde kongindangina bozini kumbe alobaka na bango ke nga mpo nandima bino ke boza danger, bolobela su Karine te na chaîne na bino. Batekela eloko mpe mwa mbola alobi mpe eza ya solo. Lelo botala yango. Voilà. Rien à dire. Voilà. Elle a combien de combien d'abonnés, de combien de soki 200 000? Abonnés. Là, je ne parle pas de 200, de 200 000 et quelques abonnés. Voilà. Baomata ti bakoma na 1 million, 1 million abonnés. Voilà. Baosala yango parce que base décida, mais elobi te baboyi Karine. Voilà. E basali réconciliation, kobenga na be comme ezalaki na Glodi Diasuka, bazipi kaka Glodi, mais Diasuka tomonaki c'est que babengani, mais bagarde kaka silence, basali Voilà. maturité. Voilà. Baboya bango koloba makambo te, koloba te, parce que bana parcours nango baosala. La ville est calme. Voilà. Mais ye ntongo yo ndeko basali boye, ozosalaka balive, ozolobaka lobaka, bato batiaka bacommentaire, so bayoki baquestion koma ofinga na internet. Mais Jael, moi je suis désolé, si tu crois que koba kovanda te, ofinga nganga mpe nati maneti nanga boye, yaya napakoli parfait nanga mibale misato, nasangisi, epesi goût, epesi solo moko boye, natie bavere nanga boye, v club na yo répondre yaya. Ah, tokutalaka danger na répondre te ndenge oza bongo. Mitala nao na tatatata trois fois, est ce que makeup esimanga lisusu? Makeup, est ce que ezovanda lisusu? C'est qu'il y a quelque chose dans ma vie, faut luka nao Nzambe. Eh, faluka Nzambe. Mais oui. Tokomokende vraiment na suka 2021 émission. Faut luka Nzambe. Tokomokende vraiment na suka émission na biso. Est ce que aujourd'hui Karine Mokonzi aza na posa baclash ke bato oyo baye lelo, mpo bato mosusu toyoka baloba so ofini Karine Mokonzi na 10 h 3 minutes, 10 h 4 nga na ye, est ce que Karine Mokonzi aza na posa baclash? Eza mode de vie ya bato. Bato mosusu ya mafinga baovivre te, mais ngai nosepela motu moko afingi Karine na 10 heures juste, janvier ayele na 10 heures, 10 heures 5. Osepela? Ah, nosepela yaya. Oh. Bandosala mpe kuna ti soki eloko moko ya Karine boye, bango baye, bango bayeba, bando bango osala bango Ah, bafinga Karine. Nosepela mpe keno bato Karine bavandi mpena boye, batalaka no. Eh, vous voyez les Égyptiens que vous voyez là, vous ne les verrez plus. Voilà. Na ngambu wana, bon, moi, on na ngambo. Eh, et ça, bien, mutu moko pena finga Karine na 10 h juste, na 10 h 5 janvier oyo, bando répondre. Pour moi, c'est ça, navali mpe bando eh, je vais me finga double sim. Ah bon? Oh, je vais me finga mikwapen. Ah bon? Je vais me finga épave. Eh, et ça rend kitoko. Donc, na encouragé bango basala bongo. Voilà, merci beaucoup Jemima Ebele na temps ya disponibilité opesi biso na mokolo lelo. Tokomi vraiment na suka émission na biso. Baremerciement na yo et puis na numéro ya téléphone na baye nyonso bazwi te ya kolanda yo na Congo Température TV. Voilà, d'abord par rapport à numéro plus 543 89 155 41 67. Benganga, komelanga, ekosalanga vraiment plaisir. Napesi mbote na Euh, mon vieux Ado Senga Maître Sengi depuis la Suisse. Merci beaucoup na maman Yvette Mbi la japonaise Margot Bwaka Mwana. Problème T. Merci beaucoup na maman la Chine. Maman Anna Mokonzi. Eh hey, maman. Non non. C'est là maman surprise. Parce que bolinga gema na Congo température. Komela kaka et ça bien David Olito doux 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 de caractère. Donc euh, bah, gros gros bisous à tout le monde balinga gros de la presse. Hein. Ya Dadi Mabi Mokona Mumbe na Paris. Boza Ebele, Maman Hortense depuis quelque part, Maman Liliane, tout le monde, je vous aime, je vous adore. Voilà, merci. Voilà, là directement, j'ai dit merci beaucoup à Maman Rosette et la fleur d'Ambour. Ce beau, c'est une émission Oyo. Je dis encore merci beaucoup. Faut bolo ba merci na musée na sima caméra. La montage à Kitoko, Hervé Bossitan Penefo, senti veut dire vraiment et Tolomo. Merci beaucoup à Drisha Motomètre Bebasi Beba. Pourquoi pas à mon vieux Moutamouini, Bakoko Yalunda. Merci beaucoup à Vieux Voski depuis les États-Unis. Pourquoi pas à Isaac Monganga, papa na Benon. Merci beaucoup à Julia Florida, maman na Jansi, Dali Iboula, maman Mokondi, toujours. Merci beaucoup na bandeko nyonso bazwi temps ya kolanda héritier Iboula nde tolobaka souvent tomonani soki Nzambe azongi nanu te. Play. Monatie botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo température eye na mopepe ya sika pepe ya sika yaya tobina ye Congo température.